Capage TV. Capage TV. Capage TV. Munde exhibition le ngeli kwanda la te na kata biloko na bino bomona ba pesi biso eloko te. Eza ba faire illégal. Bo ba kangi Eric Mandala. Bo ba kop ba te be ba ça. Ye jo après ko filmer te bi musa sala so. Omi comme ici parfait parce que bakangi moninga ye bakangi to yebi kate kango po bakangi bongo yo to yebi mpono bakangi yo te po ba preuve ezate. Il y a des gens où souvent ils bakanga bango na ba faire ba salaka to lo Eric Mandala sala eloko te. Bato bazo matela kai na ba live tongo midi pourquoi azui bakangi ya niko te minu mo peta msubo atibo mata ba live ba utita msubo meli yango. Oh, caboche. Oh, ba meli dans l'homme. Te ba meli yango penda po ba ko mater na live. Poto mona bango te. Eric Mandala aza congolais. C'est congolais Kapashula. Na quoi avant na kota na mata na galerie pour na dime est-ce que na ville de Rome on appelle mutakuiti pas tambola là na nzela. Bazali parce que Eric Mandala mta comme c'est bongo. Tu mutema mabe ya congolais et comme débordé. Même na bateau bakangiye bazo loba kutu te ko lekana biso ba congolais. Hein? On avait le roi bien. Oh mais oui. N'a pas moi été étonné. Tu vas étonné ba mona bakangi mutu na bango mais bango ba ko mata biso mafuta. OK. Yana ninga reposa mayele. Kapashula. Filmer pour préjudiciable la santé au batela biso na Congo awa batu ba milango tongo midi poko moi makasi mais moi muto anza la santé te ye wana kaka bakangela rango te ba famille ya batu wana bakenda jamais ko déclarer bakanga ba compagnie ba tabaki Eric mutafu salango pourquoi habite ça bo yebisa biso na kata ye moko melaki ngo makasi te yo sala biso vidéo wana ye kuna Belgique o ya melaka na kuiti makasi po yo ko kanga biso 5 ans melate pona nini. Pasteur Boni. Oh, plutôt. Oh, on s'est depuis Erninia. Ah, Capage, pendant la découvert bio air de cacao, donc ni fa. Sika boy. Oui. Oh, ebi milo, ça la nzota bala bibali. Na biso na koma ki no bati. Grâce na yango makambere ko ga remontada. Ya ko remontage yo j'étais Capage mais comme ko pianga ça. Pasteur ndenge za boy pa bana mibali. Et sukola barin. Et zone ça force. Tango na yebaki. Et lo bata diabète. Et qui t'arrête à sucre na kata nzoto. Tika. Et traitera blo rebelle. Bio air de cacao oyo. Na mona note. Et ça na ba traitement ebelé et pas la biso basi et débouchera ba trompe et ça la rappelle que sucre diminué ka bilo rezo sala na kata mobali na mwasi pe. Oui, ba règle douloureuse. Koniata. Oh, na melango tonga pourquoi? Na uti musala na zala ngo. Et biso bata birobo. C'est que ça dia douane na banda. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours. Papa chindeni awa watintuka toujours. Au battement na kata bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout dans le monde. Omoni secret ko pesa nzoto kolongo no. Mobali o mo chazo réclamer ka kancho ko mini bambanda libanda. Utika bio herbe cacao. Olanda milanda landa. Biso bata ba sikro to melaka secret chaque fois. On a misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Capage le bien, ba douleur. Il y a des boumouas, baba qui ba na barin. Nyonso. Ah, tika. Circulation sanguine. Nyonso. Bien. Et très rapidement les os circuler ma case bien. Oya koyoka biso trop. Ba AVC. Yoka makam. Yango des autres traités. Yango base. On est tous livraison pesa partout monde entier. Partout dans le monde. Aux na Brazza. Ba numéro to okoma. Aux na Irlande, aux na États-Unis, aux Bienvenue dans Capage Télévision. Nasi momoni biso to bunga ngana
petite sœur nanga Mania Malika madame respect belé na mutalati mokoloto en tout cas yenda zo pambola biso pe na 2025 au mona ke makambo déjà ça va makambo kitoko motema papa Jimo paradis tozo seka tozo ba forte apesanteur eza pena makasi ndeti boy des jours tozo chômer ba soit o na lati o na ba fula eza na ndako maintenant yango somba po mbilinga na mboka ya kosana te biso toza de cœur na bandi kona biso ya Goma ezara ya Goma te awa pe ba blessé grave ezali ba mort pe awa ezali en tout cas makambo eza vraiment ebele pour excuser Malika kwaza en ligne na Facebook a otala peka ba actualité de tozotala nga kutu fallait to kutane depuis kala mais to ye retard to sala kaka te kamate kamata nzilate. En tout cas, merci d'avoir oba Olanda biso bo zanga rapete ko tshaka biso na mabondeli po sanzambe elonga malunga ezati manya boni. Ouais, Kapachula, bonjour. Mikolo naza chez Beckham Touche, en tout cas. Beckham Touche. Beckham Touche, toza wana vraiment maison na biso eza na Prince Kasavubu sur soko leki arrêt maison Mbungu avant comme station ma campagne. Donc toza ka wana tokanga mina station totale. To fongoli mususu ya sika, to sali o kuneza sko salon de coiffure, make-up na maison na pompage juste na arrêt Mikolo vraiment naza chez Beckham Touche biso kuna toza ba toteka ba grosse toteka la ba grossiste ce côté karabilo ko en gros ba perruque en gros biso pa na biso ba perruque bani na $5 ba perruque à $5 eza ya qualité ya bien ba nyama te perruque à $5 perruque à $10 à $20 Beckham Touche azoteka na kimutema mabete nde to mona moto mususu loko na somba ki on a $1 mo ko teka na $50 te ya somba kabilo ko na prix ya bien pour faciliter bato pe ba nango pété Beckham Touche ba perruque ba $10 eza pona toza na bozindenge mo côté Kapachula eza na bato musu kwa simba ka tam sous $20 autala ndako na ye bana na ye femme sage bâti sa maison moi sine so zaka wana ka te po somba suki po bana ni balala nzala mais soki Beckham Touche nenga tira bato ba perruque ba $10 ba $15 ya ba $5 ezali soki oza na ndako na oza na mo $10 papa tikela kiyo mama ko suma mo perruque $5 alambi na ndako ozo mona po mama pa kotala funa za pe propre po papa sepela nanga donc biso chez Beckham Touche en tout cas to ata na problème te Vietnam ya solo ezali omoni ya musuni Vietnam ya musuni penza donc tana ina na moto malgré panza na ki mettons na kotika peine ezongi na ponango donc en tout cas Beckham Touche merci beaucoup maman babi partenaire à Sika Kapachula pe azolanda biso déjà donc voilà en tout cas Tomé Mayo petite biso Charlie Kamba pe azaba côté kuna Charlie Kamba zo lukayo habité maman en tout cas wana za maman abi wana za maman Charlie Kamba Kapachula en tout cas merci na tout bolanda biso merci na mon vieux Gelor Boulangongo la ponctualité dans les sons merci Mijimo Paradis bana suka nzambe je vous aime beaucoup merci beaucoup Lorette Abissa motema vilain pambani des gros bisous na yo maman mère Adeta Kupumba des gros bisous à toi en tout cas na linga bino mingi na bi ke boza tellement ebele bolandanga président Yoshua Ngondi Malika Manya habillé par président Yoshua Ngondi combinaison na benga président Yoshua Ngondi boutique to yemoka les présidents de tous les présidents quoi dans la coup de sakanate babiye même mère n'a parlé ni ataka forme babi oh yemo para sombela mère para pena soka sombeli mère et lamba donc mère fa sentir parce que ton para taleka que petite nanga Malika na moi pas à moi ça pèse donc c'est que fona zoé pe kana ndenga ba ça pèse à boire et pena moi eloko en tout cas président je suis en des présidents de tous les présidents merci beaucoup na en tout cas ngapé na CP normal merci pareillement nini ezoki olobe mona ki moi ba trouble yango na mambo mboka to ke na on a profondeur to biso to za biso ba politique te mais en tout cas conscience fait ça là to mona ki moi ba nungu e kwela ki wapi et puis elo ni okolo ba pour la population pe ba ba linga biso pe et belé partout dans le monde. En tout cas, Kapachula, mon côté à Rolinga Vanda, au monde bandiko nae, bazo kufa, libanda mboka, ils ont ça abisso passé. Au moni, tant on a qui en auto lobelo comme on a dit
ville eza vraiment calme makasi. Même entrée on a côté la casa fermée. Na côté na entrée mususu na galerie présidentielle. Pour dire que situation est compliquée. Ozomona, donc on a côté na lobine. Ah na moni mokili eza kimia penda surtout ville moni biso to uti na biso ba cité kuna baloyengi na mo boezalaka. Mais Nathalie Nabi, je me suis dit, biso kutu bitumba guerre na mboka te, mais mboka eza calme. Bon ce que bateau ba vivre ngo, bateau bazo ki mana bana, bazo liate, bazo la na difficulté, massa c'est que zongi. Oh Seigneur. Et ça biso passe. Makasi. Oh biso to ko senga na Nzambe, abatela bandeko na biso. Amen. Ba maman na biso, ba papa na biso, bandeko na biso, bazo kima na goma, bazo kufa. Nzambe. Toi na posa kimie kota. Makasi. Papa Fati Béton. Toi na posa kimie kota. Toi na posa kimie kota. Loko nini sila kate. Richesse na biso moko. Likambo nini to umeli nango na likambo boye. C'est comme si ndoke sa vandela o balobaka bandoka famille so ici ba vandeli ba kangi ba kraka mo hotel mezate. Likambo nini to umeli nango boye na richesse na biso moko. Papa Fati to ebike. Ozara on a pour le peuple congolais. Papa taille la biso likambo yo. Vraiment. FARDC. Toza esima na bango. To ko encourager bango, tozo pesa mo ba courage, tozo sambela pona bango. Amen. Le but au monde marché ça là, mais que le beza qui ville morte. Partout les a quitté. Batu batumbi ba pine mais après na souka nango congolais tellement ça ramuta débordé. Mati ba ke ko tia maboko. Donc il y a biso soukara na marché ti et soukara na kotiama au moins peut mutanga ke kotiama boko bibika na des soso alimentation munene bongo et tondi na basaki à loso ba biloko yo bibika na des soso mususu kuna bibina machine soki ya nini ayeba tande ba utilizaka ngote ayebi utilité na ngote ma bibina ngo kaka ozomona kapashula. Donc tout ce pays na acte bande ko biso babimaki basa qui marche mais akoko matin niveau au tiama boko ko yiba ce n'est pas bien parce que muto pozo ke ko yibo yibi pe identité na été. C'est ça. Ah surtout ça on a le baki. O yibi pe identité muto na té. Ke boko tika na mo yibi vi no mo tika na mauvais souvenir ke na bimaka na na kenda ko marcher pour na bande ko na mais na tika na mo yibi pour na kenda ko tiama boko. C'est ça. Mon pétale du Cambodge série tout ça la peut m'amener à série ma vidéo président pas vendre ma vidéo pas montage ba nini en fait congolais alinga ko extrapoler les Cambo mais au éviter na c'est ko extrapoler et loko nini autres na mitu ya ba congolais extrapolation continue toujours tef to bengelo lo na Congo na kapachula ata toi na ma problème mais quand même ba mon français ko empêcher bisoter au moni congolais alinga ko extrapoler tant on a ko extrapoler bon au éviter na c'est ko extrapoler sous asma nango loko ni ozotia na sani ya mito ba congolais au moment où biso toza ba inquiétude makasi bande ko na biso to yokata lo balala pongi ya kimia to yokata lobi bazoki souffle mais bino bozoka bakangi aéroport basali boye bakangi muto intelite to na posa kimia na mboka Goma vraiment voilà. Merci en tout cas Mania olobi elo moko pe ya important mais est-ce que bino moko basimbi ya réseaux sociaux ba influenceuse ba journaliste est-ce que vous sala mosala na ndenge longo bani parce que bofinga mai pe lobi makasi elo oni bino bo pesi ya motuya na ba live na ba message na ba page elo oni o bino bo pesi que ezaki ba vie privée ya batu to ba vie ya batu ko telema nango makasi mais soutien à FARDC puis soutien na mboka to moni place bino bo réagir te. Bon, qu'on réagir. Ça plus na futilité, na makambo normal iboye. Et l'autre côté, bah bon, mais garçon moi tout monde qui a architecte, na monde qui bande komura ba ça ba tchaki ba vidéo na mais tout monde message l'équipe était. Pas caso le cas inaperçu, moi na batu ya mukie. Pour na mamba kulu na on a combiné deux questions à la fois. Kapachula, omoni soki na bina na kota na question liboso, rôle na biso parce que omoni biso to na kati ba communauté ma kamusus to comme un peu limité. To compatir na bande ko na biso. To partager ki ba vidéo ezaki très important il faut que to partager. Ozomona mais tout ça limité pourquoi parce que au moni yebisanga no boy to ko lukata musu to compatir d'une manière ya ko luka ko kende ko kota ko yeba ba source d'information après suka nango likamo izona nzela
likama ezo na nzela bandeko na biso babimaki lobi o bazongaki tokumisa nzambe ozomona kapashula tokumisaki nzambe biso oui malgré ndenge lobi ke toza trop plus mingi na kati ya futilité parce que eloko neti oyo lobi ke ndeko na biso babomaki wana baboma ndeko na biso tomona meme ndeko na biso bakata loboko na oyo bauti wana kutu bakataki loboko bongo oyo babomaki babomaki ye penda pa kuluna eza eloko oyo ta mosusu communauté ya biso bainfluenceuse topartageaka. Je me pose des questions ki influenceuse na biso eza kaka mpona kobebisa communauté congolaise to eza to apprendre esika oyo nani bato bayebi te to eza toyende ko nayebi te en fait parce que ndenge olobi futilité oui je suis d'accord. Voilà, pena ba vie place fanda. Ba vie place fandaka. Et puis futilité on est de plus un peu sokola pourquoi? Parce que toi na bateau ba motivation na kata futilité. Bateau ba motivation na kata futilité bazali. Ba renommé penza. Ozomona mutu afanda na kata live ya fingi ba mutu sans raison. Mais bah encourager. Mais bah il va tonder lié, bah péter les maboko, tu es belle, tu as bien habillé. On a dit kitoko, ça l'analyse kitoko, mais a fini mutu. Ozomona. Non là. Omona mutu, azo ya ko sala live, azo kota na vie privée ya mutu. Kapashula eloko ne silate. Po tozana bateau bazaka derrière biso. On a bateau bazaka derrière biso pose a besoin humilier capage oyo footing na mbongo o ngata musu na za bénéficiaire na ba vie mais oyo baki selinga su na mbongo pona humilier capage eloko bongo nani oyo pekisango si nani oyo pekisango to longo na critique ya ba star parce que critique pour na ba star c'est normal. Ba comédien ba musicien ko c'est la bon critique c'est normal mais to longo même na ba individu ba to on tam sous ayebi micro te ayebi YouTube te mais pour ba yeli ka dossier na ye oyo fingi libota na mais oyebi mutuna makolo ya dossier te mais le ko ba pesi ka mbongo c'est parce qu'il y a des gens au bazar derrière biso. Yo quand so batu penda ba komi penda ke ba komo telemela batu penda ke o yo BTV privé li solo mutu penda boy ba ye ba kangi chaîne na ba kangi yo o futi amandi ebele yo kati vio na kati réseaux sociaux continuer batu be bazo vivre bazo voir ba komi penda ngaya za madame tam supo avanda kana caméra za na batu ba ko pesa mbongo ai midi ba via batu kapashula et c'est la té. Comment na sima mutu grande dame mobo azana na sima na ye est-ce que mutu afinga ka koza na soutien tam su ya politicien to ya mutu mobo aboka ka pe he motetele mutu afinga ka c'est ça ti azoboka bato wana makasi donc azoboka bato na pala ke biso ke na ande na ko finga boye na zona bato ba sima na nga donc que musika te par exemple to ina muziki ndingo. Il insulte les gens sans pourtant la personnalité à mon tour. C'est parce que le but au monde est une vidéo, non, mon conduit, le but au monde est une vidéo. Bah, conduit, on a su quoi, devant na bango tant qu'il met. Bah, ça la canine. Makamneza yé. Makamneza yé. Mais bateau, makamneza yé, makambango eza nini. Oh, eza yé wana. Makambango eza ko finga ba personnalité bateau. Ko finga ba maman bateau. Ne makambango yango eza yé. C'est que papa Kosam Tamba a dit que ça, musala osala. Yé mon papa bien bengi petite. Paka. Combien de petits ils que combien de petits ils na ko lo ba na ko suggérer netini. Te conception mo ya kitoko te. Ko humilier mutu na ko boko benga mutu petit ils ko humilier. Ils ont quitté mutu. Te ils ko quitté mutu. Parents sont responsables. Oh kapashula. Bon nous so benga petit te mabi. Contexte nini? Te kapashula so benga petit te mabi. Te na ko lo ba te na miso la petite manika là. Mais kapashula mais quand va appliquer les yango yango to lo baté kasi ba répondre it pour moi répondre à personne monter pour yo je dis le quoi ça là qui m'a bé ba yo répondre je suis pas constant bango ba valoriser mukindingu parce que oh pas constant ça li bo te mais en poani bango
Bango boya répondre, ngana répondre ya place mutu te. Ngana reprocher pas constant. Kapachula. Bobo ngana reprocher kindingu, ba wazo ngana reprocher pas constant. Pas benga mundi bu petit. O serait pas beau côté. Te ningate. Mon koncha zaka bongo te, mon koncha koma ka mkolo. Kabachula. Mon koncha koma ka mkolo te. Non, pas ça pas la kisa Azate, bon depuis benga ki dota mkonini. Ça fait combien de temps depuis benga petit. Bozo murmurer kana cesse. Mutaya lo bazate. Manda l'été si. Mais ce que zaki malika to mutu mo bo yebo pe senga ba lave yo. O benga manda l'été si la rade. Et ça pour te mettre ça benga petit. Non reprocher te mission ici la chose n'a reprocher pas constant ça monter. Kapachula tika boy na ko reprocher te pas costé ça benga ki petit tika di kabongo butu ça za muta za ekaime makama pas costé ça pas costé bolo pas kindingo ti makama kindingo ezeye pe pas costé bengi petit ezeye eze ngate kapachula ozomo kapachula ça dit tout bito ke nango pe na kati ya contexte wana ndingo lobaki eza difficile au monde na influence o eza na réseau lelo et si là OK ya ba biso ba influenceuse ko toucha ka ba personnalité ba tout ba kombo ba tout ba nini dans lo ba bien na kati ba vie ba star eza logique poko vanda boy omoni mutaika vandi boy live matière et Koti et si va payer que 500 va payer que $1000 moyen au monde muta fanda komisa muta intéressant la bien na nini tam susu après son matière ya vie à moto finga c'est ça aussi na scène ngo utaki lobelo mo awa kulisa to ebite suba mirière blanche pour basalango te to ebite pour bon ba fiancée Balédi Sonia, jamais. Balédi Sonia, tu habites sur Basalango. Kapachula. Dans l'andela vraiment casse. Donc c'est compliqué. Le banilo comment? Le comment lobby a ya bien. Na se ya makambo batwazo sala. Est-ce que ba retomber na ngo lobby? To yebaka. Oui, mais retomber. Kapachula. Comment na ka lelo na réseau. Kasi bazo bande batala. Kasi bazo bande batala ka lelo ti. Lobby en tout cas kata lobby yango moninga na kata bazoba zoba bafanda na eti o solo liko nga na kata zoba na kati yo penza parce que zoba otika la ka zoba po zoba tala fichu tala ka lelo atola kise kuna atola kisa kuna atolo be na langage mukolo comprendre tala ka lipo na yo tala ka lelo Kapachula yo kasi ba mbongo on a kati ba influence ngo nini oya malonga eza na kati exact bien mala ki o profiter na hote ata muke nini ngo nani ngo oya ko yibisa biso ke na mbongo nga na sala lelo na kati ya influence na nga na somba pema na somba de pema na nga exact eza nani ngo esa somba pema na kati ya vie ngo to sala oya ofinga batu ya kofandela ba vie ya batu Mutute. Mais si on a foutu du moi dans la classe, dans l'analyse, dans la correcte, on a critiqué si là, on a critiqué Pechanga, on a critiqué Dina, on a baza bastar. C'est normal. Mais il y a vie privée, il y a moto, on a yébité, il y a vie privée, il y a capage, il y a capage coutou, il y a beauté. Osomona kapachula parce que bastar nyo so ba critique bango ata so to tele ba nini o ba analyse ya ba ivoirien ba camerounais ba nani ba se critique parce que eza normal vie star ezala ka bon même biso mo mbetu to fanda to zo dena ba to apela ba fanatique na biso o ba critique biso ba ko tele biso ba commenter ta sandali mabe ta la combinaison mabe ta la suki mabe ya kapachula lati bo ninya kapachula yango lati bo okende kutu poto donc poto na ko me luka le sous problème na lati mabe c'est parce que oza film public au quand to kon vouloir bangote
ozomona mais oyo ekomi ya influence ya lelo ozomona moto avandi boye atosali mpe moto eloko te aye kaka mais elonge yo nayebisa kokapashu ya moto soki abayina o na vie olamuki na ntongo oyo moto ayebi asepeli na yo te osala nini osalelo te olamuki na ntongo oyo moto ayebi nalingaka ye te osala nini ochange te okochange te olamuki na ntongo oyo moto ayebi akoma ennemi na yo osala nini yo nga nalobaka pesa ennemi chance la vie est faite des choix la vie est faite des choix et des décisions pesa ennemi chance ndenge opesaka relation chance pesa mpe ennemi chance nga nalobaka meilleur ami de la vérité c'est le temps nga natika temps oluko comme ennemi nanga oluko bandoboka ya bajeto oluko oyinanga oluko saboyi na pesa oka temps régler nyonso le temps c'est Dieu kapashula le temps c'est Dieu donc c'est-à-dire vie eza nango kabongo ovanda bosala émission na osa ofinga moto mamonika loba ye batielo caméra basassure mpo anika mpo elongi na yo esepesa ye motu te sadi mpo na bato mosusu basepelaka asaleli bato analyse mais yo soki oyo osaleli bato analyse basepe na yo te ekomika maliko okoma zoba maliko koma zoba na koma zoba ta musu pona wanda okumiso na tawo na meto so na tiki okumiso na koma kumisa mutu musu na komi zoba na tawo na ndo kumiso na mayele mais so na changer na koma kumisa mutu musu na komi zoba po mona ke na mokili to kosala ka makambu poto sepesa batu te kapashula na mokili soko mitie devoir ke na sali kambo ka pona sepesa ejo mistake omi bomi vi na mobimba peso omi bukeli problème yango wana sala makambo o yo za convaincu omoni ke so na sali pona nge simbi omoni na lati combinaison nanga na mone ke ni na ola tongo boye sanga kitoko mais na ola ta te po kapasha sepia nanga na lati nde po ngamoko na misepeli na mone salinga bien donc douton na oya pa kapasha so bien na mone lo konsa de bete mais te ke nga de na za convaincu po nanga na mone ke po nanga déjà c'est bon donc la vie est faite des choix et des décisions influence oyo tunelenga wana ekosila katete ke tona bato baza derrière biso si le tika libongo le papa constant mutama ndenga zo biso ba mesure papa constant zu mesure oye pe ba kangi obe pona obeta lisolo dossier mutu batu niona yela ke dossier ba pesa ko combien ba kangi na mutu na yela ke dossier to mona siko makamango esa nini esila ovana na mboka libanda Interpol ne bakangi pe para déplique mona kite yide to fe bakangi te poani ba sexe na biso finga maki oui ba sexe na biso finga maki bakangi te poani pa constat kuta bangi vie na nani mundi buta benge petit bosko banga déplique oh kapashula tozana tonto baka to na payer loi il faut loi et s'impliquer tokolo bateke to na payer loi mais bêtise ezaka na kati bêtise ezaka na kati bêtise ezaka na kati non non toi na pays des lois il faut loi et s'impliquer oza papa ozo reconnaître que oza papa il faut justice et ya élection que oza papa oza maman o comprendre que oza maman il faut justice élection pendant que te oza ne maman yo ngomi ebate OK voilà donc je suis Constant Mutamba hey. Je suis papa Constant Mutamba. Loi est impliquée. Loi est impliquée. Hein? Te Josa qui te au semi ko le belo yete. Doza na pona au congé bisoté. Loi est impliquée. Oh, kapashula. Ta ya Josa qui no te monyo de congé biso ba français po ani. O sai so demo ya kana ote. Oh, ya jo o te bandika na so wapi. O e biso maman ko s'appliquer. O s'appliquer, s'impliquer, te biso te. Eh. De Toloba qui revenons à notre mouton. Mais ma bibi nous fait soutenir peu par Eric Mandala. Vous liez bon ba musique, ya banzembu et tout. Je suis Eric Mandala les athées yoka Costa. Bon. Déjà de 1 mois je soutiens. Parce que c'est pédité dans la réseau, c'est pété dans la réaction à Pakananga Sango Mokondi na faire babi aleki c'est leur ma foot on dirait ba yola hinde moi DS moko pour ba séparer lorsque ça brise c'est les voisins. Déjà moi na mboka quand même. Déjà kapashula. Bazaba relation na binoti. Baba mpaka na binoti. Baba relation na bino. Quand même na c'est relation.
to lukaka to bakisa mo eloko mo beliko nango oyo ozaya malamu prochainement bango basepelaka baloba mais baninga biso toloba te soki biso tolobe komi o aner o soda ya entouré ndako mais ntango bango balobaka babosanaki baloba mpe na bato Eric Mandala aza congolais. C'est congolais Kapashula. Na quoi avant na kota na mata na galerie pour na dit mais est-ce que na ville de Rome on appelle mutakuiti pas autant bolola na nzela. Bazali parce que Eric Mandala mta comme c'est bongo. Kapashula. Muto nga na oto mona tono matawa. Donc na otala mutu boy na mona muta olala mais otambola. Eric Mandala mtatekele. Eric Mandala mtatekele. Yem mtatekele yango. Kapashula. Timutema mabe ya congolais et comme débordé. Même na bateau bakangiye. Bazo loba kutu te koleka na biso ba congolais. On avait le roi bien. Oh, mais oui. N'a pas moi été étonné. Tu vas étonné, bah on a bakangi mutu na bango, mais bango c'est pas comme ça biso mafuta. OK. Yana ninga reposa mayele. Kapashula. Vous pensez que Eric Mandala soit bakangi na 200 grammes wana. Mais au moins na 200 grammes et pas me dézeli comme qui. Bange ba tay na ba journal bange ba tay bange ba tay bange ba lecture na ba RFI que doit kangi congolais mo ba continue 200 grammes ya non c'est pas Eric Mandala ba oui bien sûr ba kangi mais ça obiso to monde ba vidéo te bazo kiti se ba bruit qui so ya ba nini ba ki se on pas Eric Mandala ko ba kangaki Munde la exhibition de Eric Mandala te na kata biloko na bino bomona ba pesi biso eloko te et ça va faire illégal bo ba kangi Eric Mandala bo ba kop ba te be ba ça ya jo après ko filmer te bi musa ça la sauce Théo Sololi Kapashula mais non raison ma casse pourquoi congolais mi commissaire parfait so muninga zuli kambo so likambo ko mi muninga Omi comme ici parfait parce que bakangi moninga ye bakangi to yebi kateka ngo bakangi bongo yo to yebi mpono bakangi te pour ba preuve ezate il y a des gens au so ba kanga bango na ba faire ba salaka to lo Eric Mandala sala eloko te ya mabeze bi boko mio mieux faut que tu na te kama tembele ke yeba uta la pétrole awuta na pétrole na makasi na ye ayibi mbonga leta te boko mi ko tele ba publication dire que ndako yiba mbonga na banque boko mi ko tele ba publication dire que ndako viola ki ne ba pesi ba futeli yango mbongo et ça affaire illégale mutu na mutana ba faire na ye bato bazo matela kai na ba live tongo midi pourquoi azui bakangi ya niko te mino mo peta msubo atibo mata ba live ba utita msubo meli yango oh Kapashula oh ba meli dans l'homme te ba meli yango penda po ba ko matela na live poto mona bango te yo kati ba nyos ma boma nyos ebele to mona ba ko sa ba live na ba TikTok ba normal c'est ça aussi hein pour mona ka ba normal te niveau ba réflexion ba bimisaka na ba live na bango wana au moins avec oh kende ko benda ma bouchon moko parce que bango ba to ba mela ki on va ba ko sende ba live Eric mtatekele bango na ba famille na bino ba to nyos bo bungisa taka mtu matenga commentaire azan de kwambiso congolais to ko soutenir ye mais dans les maltais parce que ba mama be ba bungisa bana bango na tout disco ba mama ba bungisa bana bango Eric mtaboma bango yem dalinga bango mitopo filmer préjudiciable à la santé o ba tela biso na Congo awa ba tu ba milango tongo midi poko moi makasi mais moi muto anza la santé te ye wana kaka ba kangela ngo te ba famille ya ba tu wana ba kenda jamais ko déclarer ba kanga ba compagnie ba tabaki Eric mtafu salango bato baza na l'hôpital kuna ba cirrhose de foie batiki ba testament que Eric Mutameli c'est bango un moment il faut réfléchir Kapashula a faire au moment mututé ayibi mbonga l'état té ayibi pe akoteli pe bato banda côté
et ça affaire illégale malgré ce n'est pas encourageant mais ça cop na yé ce qui peut bakangiye chacun portera sa propre charge mais tu crois que tu là ba nini te que même na bango ba so kama ba étonné ce qui n'a pas on bakanga que sur Espagne so wapi ba étonné mais comment Congolais même na te kapashu na pesi mutu mo raison bi nzambe sa zoba o ya ki d'habitude to tikalo ndiye to ze deuxième tour yeso lo tendikalo o te bila ndikalo te te la mo dire que bongo kapashu la ke pe a bongo biso ndiye deuxième tour kapashu la ndeko na biso bakanga na boka libanda bo saba bakangi na mboka libanda ata sala mabe et puis après mabenga sali yo kapashula te mabanga sali yo asali nga sali ya jo asali na ba famille na biso te même na bato na ba loba na parce que ba famille na bango te bango mo bake retourner ba ndeko ba so ba milango wapi ba so marango wapi livre na bango ezaka nani ese Eric Mandala te ouais mboko habito ça boye bisa biso na kata ye moko melaki ngo makasi te yo sala biso video wana ye kuna Belgique oya ya melaka na kuiti makasi po yo kanga biso 50 melate pona nini mais comme la pesa mabit ako mabe pa nani et pas nzambe oui chaque chose a son temps et bon ton son temps je biso dans le deuxième tour ta biso na biso na kokite so to ka Jésus nga ya pas to kati papa chula na stress mboka boto melate ye moko ba yambo na pa yela biso melaka na ndelo ka to loba bo temisi mato ipo na Eric Mandala ma bino mo fa boyo sel Eric Mandala ba live ba ni bo meli ba bouchon moko so bi ba kopo mbimba ale bo te biso ba live bo lobi bo mo biso ba zoba to bo ka tene biso to bitike bo milango bozeka koteka makambo Eric Mandala Eric ate boye bisa biso na kata ya Congo kwa nini o Eric Mandala kenda déposer ba déjà stock ya drogue na kwa nini toyebi toyoka ka bakombo bakangaki kuna bato mo bakuna bateka pousser botenge biso kombo mususu même na ba livre botanga raté kapashula bozui bomati bozui na passer wala dalo bomati si po abimisa prophétie que Eric Mandala lo boza dango na biso lobby mais mutu na confité pourquoi vous condamner prophétie à passer Roland babise que ayeba mama comme te na lobi boye mutu na confité boy bo minimiser prophétie na ndeni Joseph Nzamba pesa qui est prophétie à la première ministre en Égypte mais comment en Égypte tu vas comme prisonnier yo ba bimisi ayo na bimisi ko pona kamusi faut que na lecture la Bible pour te faire comprendre les bateaux. Nous sommes des chrétiens, quand même, il faut que nous ce qui est chrétienté. Au solo. Bozu pasteur dalo, bobaki ni kulusu. Ça me t'a le coup, t'as vu qu'à prophétie n'a vu Joseph a comme prisonnier. Est-ce que ceux qui Joseph a été comme prisonnier n'a pas qu'Égypte? Aïna dit ma prophétie wana. Aïna bakendia ba kosinga. Mutuna kufite ni bo banaliser. So muta kufi ni boloba pasteur dalo pesa professeur le kuta mutango yona bakoza dango lobi ye wana kufi. Nelson Mandela ça dit combien des années na prison pas comme président. Oh ese lobby oh nzamba lobby yango na kai kokisa makata des années ba bisi so to tambola na ba promesse nzamba. Ben oui. Solo ni maman. Kapashula. Si. Non ndima le pasteur de Nile ça comme muta pétage. Oh. Aïe, ce que l'on a dit, faire partie de ma prophétie. Tant que tu peux faire une prophétie, mon boy, à négliger qu'un jour, sur quand même, nous bien été qu'un bon perdre. À perdre, il y a un autre. Et c'est pas ta prophétie. T'es à perdre, car il y a tika la bongo. Femme Tamar, Babini, c'est la prophétie. Et pas pasteur, n'a vu son Néma. À négliger quand on t'a le pétage de Kanaki. Ah, moi, je soutiens. C'est que sous pression s'est manifesté. Baba Côte Zobela. Ah. Prophétie bapesa kai prophétie ezaka na tana ngo kokaka tokoza passer rola to baka ete pour le bec lobby Eric Mandala za dango Eric Mandala na musala na ye wana kaka abonjela ka nzambe asala ba sacrifice to bando mona kabaka ba uto boma batukuna mais to mona ba video zo kanga ba saka zo soke ko ba ofele si
Kapachula, tout ça va congolais. Surtout t'aimes bateau, bah bon bateau. Mais mon temps ça va faire illégal. Et surtout ministre on peut na tongate. Asaini. Hein Kapachula. Ba crucifier ma belle. Bon crucifier ne qu'on a vu nos congolais, c'est comme si abomé la une grande partie à ta famille. Hein Kapachula. Mais il faut que peut faire la discrétion parce que peut-être la visibilité n'est pas qui m'a cassé. Visibilité, mais c'est une chose à la visibilité. Moi, quand je suis comme ça, je suis na kuzunga, ce qu'on a une bambine dans le réseau. Oh, ça, nini. Et nous, nous sommes à Kabela, nous sommes à privé, mais nous sommes à Boka, nous sommes à vertige à mort à Kabela, oh, on a choisi. Au solo, on a choisi. Hein, Kapachula? Ma casse. Misala bato za okufa po engager pe bato belé photo CPA na ngote te to protéger pe bandi qu'on a biso des fois ata mabe mo boza likona mais quand même biso na biso to se protéger babi dorte de ignorant et mo bakangi eza problème te bino pe ba ignorant bo continuer ko sele be mission boza pe ba ignorant ya za na docteur andimi a vivre a sibi peine na mais yo ignorant continuer ko sale la e neti mpaka na yo wana comment dire comment ba ena ba tout ça grand homme tika ba petit homme ba sa makam na bango hein paka na wana soki pa sango akomona moi eloko mo boni ko lekisa likambute soki likamba muta yé a télé za mabe pesa kai conseil za bien te pourtant so no beta mo ndika et au CPDT pesa kai conseil non ebisa yo CPDT mais ya beta la bandika a déborder la kabatu akomona muta mo bo so bina employé mo bo tam so CPDT donc yo zaka na kata CPDT na kata makambo na ozalaka na CPDT na kata makambo na paka. T'es pas comme ça choqué puis pas kabatu pe. Si non ebisa. Ce n'est pas bien. Pas sango a déraillard. A mo beta babilo mo bien té. A comment mitema ya batu. Oh moni batu bazoate. Ba comportement ya batu bazoate. To ba comportement ya batu oyo ba bota ma ba aigri. OK. O moni mais or aza bongo te soko za bongo te sala loko yo moni ke eza bien pour na yo puis pour non air ya kombo na o et surtout so za problème na mutu te mutu na mutu za na kombo na ya mi pesaka et be ba mi benga ba mami wata et be ba mi benga mutu na mutu na kombo na etongo Eric Mandela moni ke pour na ya mi benga les docteurs des ignorants c'est parce que moni ke eza pour na ye et puis akufi pete za kaka peut to sambela pour na ya za la kan vivre et lo comme be ezala te sauf que a porter ka charge na ye ya likambo ya ndimaki. Mais tu causes derrière et le comment boité au mutaza souffrant nango yoza derrière nango c'est comme ça ya ka mêler à mêler le saka au bana yo ba drogue toto kopo te ndina bino bato boyo la service wa mande fa pembe c'est comme si na derrière nango po wana le musubo salaka to telemela ka Eric Mandala mais bato musubo bana ba salaka fa ba ya émission fa pembe oui. Tout ce comportement va demander fa pembe et belé na réseau va demander fa pembe va dérailler ma casse tout le monde makam na bango et ça su kitoko on dit va demander fa noir mais na préféré na ya Joe Mystique ana demander fa noir ça m'en va bien pas nanga ko tanga te azaka pe pas papa on ah obina ta bo papa bo kechu na zongele na bo kechu na telemeka bo bakata ba compagnie 5 ans masanga azaka na ba limite ye bo kechu wana mais elo mo bo kechu bien tala so to tala ba kagama ngo abia batike na kagame na chambre anyangule du ketu wana nika elu ketu abi muto ezanga graisse toninga na biso yeme et mo so ba baluka biso ba ndeko ba congolais donc abosa na keto nationalité moko la suka bandi ko benga biso ba mbinjo ba nyama ba donc abosa na keto ba ndeko ba congolais en tout cas to comme na suka manya to panza pour ba ba biso to zonga fa Olobani na bato nyos ba balandi biso en tout cas émission kitoko na CP non vraiment makasi. En tout cas, je suis Eric Mandala, je suis papa Constant Mutamba. Ouais. Ah Willy Mandala te. Obi? Willy Mandala oza été. Te, il y a un problème te. Te pe ba panza qui est
forêt na kuna sala kota ferme na ye oui. Ah bon? Oui, mambo belé comme ni baron ya mabe vraiment. Ça va aller. Ça va aller. Nyon soda te ba 100 000 abebisaki. Tes problèmes, ça va aller. Dans la vie, il y a les hauts, il y a les bas. Ouais. Ça dit, un moment photo les carana ba tragédie. Pour dire batali sabiso que moi na vie ezaka moye voilà. Ozomona. Donc ba courage na famille Mandala. Ba courage na famille Mandala. Nzamba o le kanandia na bino. Ça va aller. Ça va aller. Vraiment. Bona bino nyonga mutute, bona nyonga leta te, bona nyonga ya makila mutute. Biloko ya mabe yango wana kaka. Bona nyonga makila mutute, bona nyongo ya leta te. C'est ça. Donc nzamba o le kanandia na bino ba risque métier. Ba risque métier. Na mutu msuku ta nga banda ka faire be pas abandi kuteke bakangi. Yé pas ça sounine. Ba bien pas sim ça qui touche. Bon, il y a contrôlé, tu vas quel pourcentage. Ah, les cambango, ils sont belés. Chacun portera sa propre charge, mais ma caca. Bon, ni ma banga. En tout cas, ma banque est na débit, hein. Na ça qu'on a débit, en tout cas, na dingi bino mingi. Batunia sobodinga malika mania, mama jimo paradis ba suka nzambe. En tout cas, merci beaucoup na bino, merci na yoka pachula. En tout cas, nzamba continue ko pambola bino mère d'État kupumba, je t'aime beaucoup. Na dinga bino mingi. Tableau api. Magali Kamba. Fiele. Alandao. Akenda. Azali. Bakanga Chine. Poto zambo ko lukati. Ils sont en Chine, Chine, c'est la fiesta. C'est la fiesta, bonne année, c'est la fiesta Goma. Azali. Magali Kabane la poto. Magali la Suisse. Magali la Suisse. Landa, ils sont comme Bengue ici aux Adena Paris. C'est la beaucoup d'années, c'est la Paris. Il y a comment qu'il y a aux Madame. Madame va silencieuse. Vraiment. En tout cas, on dit au linga, aux madame humaine, aux appels à place, non, madame. C'est la fiesta. Au madame, grande dame, ma petite dame. Bye. Bye. Capage TV. Capage TV. Capage TV.